Tokosala lelo tosala ngo na nguya molimo mosantu. Nguya nyonso ya satana, ya bolembu, ya fatigue oyo kokumisa nzambe lelo te. Tobebisi yango na makila na yo na kombo na Yesu au nom puissant de Jésus. Papa ngonge koki kumisa mwana na yo pe akumisa opela moko pesi biso bokonzi na kombo no nyonso tokosala lelo kimia ngolu ne kamba biso na kombo ya Kristo Jésus mokonzi pe mobiksi tolobi amen. Amen. Lelo tozo partager na livre ya Luc chapitre 21, pardon, Luc chapitre 24. Luc chapitre 24, verset 2 jusqu'à 4. La Bible dit, elle découvrira que la pierre avait été roulée. Devant les tombes, pardon, la Bible dit, elle découvrira que la pierre avait été roulée devant les tombes. Elle entrera, mais elle ne trouvera pas le corps du Seigneur Jésus. Comme elle ne savait que penser de celle, voici que les deux hommes leur apparurent habillés en vêtements resplendissants. Amen. Hein? Amen. Papa Claude Limisa Toyoki atanda mbite simplement parce que bano kata ko Tobandeli lisusu tozo partager na livre ya Luc chapitre 24 verset 2 jusqu'à 4. La Bible dit, elle découvrira que la pierre avait été roulée devant les tombes. Il entrera, mais elle ne trouvera pas le corps du Seigneur Jésus. Comme elle ne savait que penser de cela, voici que deux hommes leur apparent habillés d'un vêtement resplendissant. Donc, les deux se partageaient, ni n'abusez la pierre était enlevée. La pierre était enlevée. Bible est sabiso lik mutaza ko enseigner. Na makambo elekana ki époque ya Seigneur Jésus-Christ. Bakendaki basi lokola, bakendaki bo mesono. Ba mama batonda bolingo mingi. Na o nkolo azaki ko salela bango. Bakendaki na lombango, kokende kotala na tombe, po bakende kocho ezalaki malasi, po bakende kotala tombe ya nkolo na bango. Me bakendaki kuna, bakie kokuta libanga balongoli. Tango batali libanga elongwe, bakie komona nzoto na nkolo ezalaki lisusu te. Epesaki bango susi. Na bamakanisi ya ndenge na ndenge, me bayaki komona batumi bale balateki bilambo ezalaki kongenga ya pembe. Nde bayaki kosakolela bango que la résurrection ya Christ ya muto bozo luka azali susu na bakufite. La pierre était enlevée. Système na biso ya mwana. Maman, lelo na mukilio tozo vivre. Na ba réalité tozo vivre. Tozo mona si la résurrection ya Christ que tant mutu bango moko babomi bakoseli ye makambo bazuye baki kokotisa ne sika moko bango balingaki batiki te mutu bokundi mais baye ko sosusu libanga munene batia po ete mutu oyo akoki kobima te mutu akoki ko resiste te mokili décida ka pona via mutu
bako kanga yo, bako kanga vina yo, bako bloquer vina yo, mais ennemi na otiko bongote. Ennemi na yo akotiko bongote. Akokoma tina niveau moko me mbongo yo simba ngote, finance yo simba ngote. Ke osana libala ezala malamu te, vina yo ezala malamu te. Ndenge nkolo asalaki lisumu te. Asalaki mabe moko te. Msunga na kozala mabe mususu msuna sala papa Freddy. Mais nako ke kozwa te mabe mona sala papa Freddy tina zo linga kake kombo na ye yoka na kate ba makambo ane exisa. Ke mukile lingi ke kombo na ye yoka na kasusu te. Ba yoka yo te atasango malamu te. Ba yoka yo te ko bimisi mutu. Ba yoka yo te ko mikote ya. Ba koko zwa yo soki ba kati yo soki ba freiner yo ba bebisi vina yo. Bakotiko na niveau me kombo na yo yoka na kate makambo sala ki nkolo ba bomiye ba zwi libanga ya munene bake kotia na tombe na ye nzoka ba ebite kazala ki nzambe ye moko ba benga ki libanga na talo libango bazo cha po ye kanga ye moko za nzambe ba capacité lokola zala ki nzambe ba ki kokuta libanga wana zala ki lisusu te po ye moko nde libanga na talo. Yango na sota liso na poko mama bakoko zwa libanga munene ba frede yo ba kundi yo vie de prière et ça passe. C'est pour cela moi tout bon de la nata au monde mususu a to soutenir mususu papa Freddy to bon de la mususu pour maman Chantal to bon de la pona mususu maman Natasha to bon de mususu pour maman Solange et ça malamu mingi na vie to na kati na mokili to kanisa ki poto za paradis te. Et mususu mutu musa qui na Afrique pas qui na ba moyen bien mais lelo na poto mususu mona modèle ba comment na makamisa lobité soki na akina na Afrique na zaki bien mokile ko zoyo ba ko boma yo ba bomio na mususu ba bomio na niveau spiritualité ba ko bomo te na niveau mabota oyo ba di mabota no ba kangi ba zwi ba teli banga munene ke na mokile o ya ko simba mwana te. Bazwi pena niveau ya matrice niveau ya libumu na yo batielo libanga munene na libumu ototala basi misuku bana age kolekanga leo bazobota nga bana bayaka susu te mais mukili esepeli na ngoka na oti bayi kozwa libanga munene batio na kati ya libumu msu mwana ya te okosala be examen za malamu bakozwa libanga munene batio na mukongo babiote yo ze impuissant oze impuissant te monde atene bako komiso impuissant bakoko miso stérile bakoko choli banga munene ndenge bazwaki nkolo na biso babomie bakoseli makambo batiki ye bongo te bakeko tia ye libanga munene mais lokola azalaki nzambe baso balobi tokoko tike bongo te tokende kosoutenir ye tolakisa ndenge tolingaki ye mama yango fo tosepelaka musu tokutanaka boye tozoboya tobondela mpona mama nani tobondela mama okokende na bagroupe na babondela bazobondela lisanga mais okoyoka te mokolo moko balobi tobondela mpona kombo na yo okoyoka bango bazokutana na bashaki basite na bango omona batia banimero ya compte tala na basite na batia banimero ya compte nyonso ya koteka eza bien planifié nimero ya compte eza amen hein? Okomona numéro compte eza bazoteya olelie boye okomona yo wana oyoka kitenga na oyo wana zo virele mbongo nyonso ya koteka mama liloba na nzambe za ofele même siko tozokuta na boto sunganaka vie de prière eza pasi même papa Freddy azotina ba prière bo akoya pe libanga munene ba chelie alembi akoasute mikolo na makasi te yo zo mona ete me batu o badinga kiteke kombo na yebima ke ya yoka na mokili oyo ndenge bayaki na nkolo ba chelie libanga munene baye libanga ba bien ye tolobaki akotesa malamu ta komoteya bakope ko ya libanga mo munene ba cheli yo bako ya libanga munene ba cheli yo na étoile na yo ba cheli yo na finance na yo ba cheli yo na libala na yo ba cheli yo na ba démarche na yo ba cheli yo libanga munene mais eza na mutu moko alongola libanga eza na mutu moko alongola libanga ata libanga ya 700 kg ata libanga ya 3000 kg eza na mutu moko alongola libanga ye wana mutu ango sambelaka ye wana mutu ango zomipesa epai na ye ndimela Yesu masiya mokonzi mobikisi mama ta batelaki yo libanga yo kobongaka te yo ye poto yo kokobengisa mutu te yo kokobengisa baleki na yo te yo kokosala eloko malamu te mama eza na mutu alongolaka libanga eza na mutu alongolaka libanga namona mwana mwasi moko azoloba Yesu azemi ndenge nini nafani Nathalie mukili eza na mutu mosusu olienaki na ye
otambulaki na ye nzoka azwa libanga munene andeko notema ye kotiela yo aye kopose libanga munene yo okomelisa te yo kosimba te mama satana aza moto amawa te satana aza moninga na yo te lingaka ata tozokutanaka boye moyokaka ta ke papa Fred apesi sujet tobondela mpo na sere boye mama babondela batanga komona eza lisungi eza grâce tozomona bato bazokutana me bazokutana okoyoka te ke kotia sere wana na kati ya priere okoyoka te ke kotia frère wana na kati ya priere mama soki tokutanaka groupe oyo eza église te eza ini groupe ya soutien tokutanaka tobondela c'est pour cela ke lobi nanonsaki nga naza susu responsable ya groupe te responsable ya groupe eza papa Fredi numéro na ye napesa s'il y a un problème bengai nga naza mutu so bayebisi nga te na te soki sala bono sala po parce que eloko ezalaki ya nzambe eza ya nga te soki epai wana nasalaki namoni mpe ke nga nasuka wana suki mutu mosusu mpe akokozwa akoki mpe koevolue wango na lolenge na ye ye mpe lobi mpo eloko ya nzambe ekomaka ya mutu te okangi yango ya ngai eglize ya nga c'est pour cela komoni lelo na baeglize nzambe aza susu te mingi bakomi kosalela na bandenge basiance na makambo ebele eloko ya nzambe ezaka ya nzambe soki osuki wana pesa mutu mosusu c'est pour cela que frère lifokodisiel alobaki pesa munu passage ayembaki frère lifokoyabi pesa pasi kolinga kaka te yo nkembo ezala ya yo kolinga te nyonso ezala ya yo toza na kati ya prédication te mais mpona koéclaircir bana na nzambe tolingaka tokutanaka topartageaka parole tolingaka tokuta tobondelaka tosunganaka na baprière vie de prière eza pasi satana azomenase biso bato mokili bazokoya kozwa libanga monene bazipika biso vie ya moto esepela te oza na kati ya libala osepela te libala yango mawa libala yango mokomosu malamu mokomosu esimbi te nzoko eza na bato bakenda kozwa libanga monene na mofiniko monene bazipika na nzungu ya bolingo na yo bakenda kokanga mosusu kovanda moko ozotoka mosusu mokolo omona moko ovanda na mal à l'aise nzoko oyebi te befe ya nzungu oyo bakangela yo ndenge basalaki kolo na biso c'est pour cela que thème na biso ezali ke les pierres est enlevé eza na moto akokolongola libango batya yo eza na moto akolongola mabango batya na kati ya libumu eza na moto alongola mabanga batya na mokongo eza na moto akolongola mabanga batya na kati ya finance na yo eza na moto akolongola yo alongoli yo libanga o batya yo na kati étoile na yo eza ka Seigneur Jésus Christ croire na ye linga nzambe tango ya prière kota prière bondela tosunganaka na prière toza na bakomba memi biso mpe tozoteya sango malamu toza na bakomba soko omoni moninga akoyi soutenir ye telemisa ye inutile okende kokritike ye bamisu bayokaki mawa babomi kolo bamisu bazolela me misu bakanisi balobi te totikala na kolela te alobaki na biso tokende kovanda esika moko tobondelaka mama tanto ozolela mpo na pasi oza na likambo ezotungisa yo tanto oza na pasi moko ozolela mama kolela te nkolo alobaki na bayekoli alobi te boluka bozala groupe bobondelaka na kotindela bino lisungi mama tanto tokutanaka tobondelaka memi libanga wana na nzela priere elongwa mama tokutanaka tobondelaka yesu asekwaki yesu asalaki susu na bakufi te basi oyo ntango baki kotala bakokuta libanga eza lisusu te mama mokolo ezali eloko batya na libumu elongwa mama mokolo ezali eloko bazipika mbongo na yo finance na yo kobengisa ta ndeko te bokokuma te ebele te mokolo ezali oyo alongolaka libanga azali. C'est pour cela que nous avons partagé dans le livre à Luc, chapitre 24, verset 2 à 4. Les pierres est enlevées. Mama yesu alongola kilibanga pona kotalisa mokili yende libanga pona kotalisa mokili yenzambe mama kangama na yesu masia yende la résurrection na biso yende liseko na biso akufela kibiso mama ta baboma yo na molimo baboma vie de prière baboma chance no baboma makamuno nyonso mama croire na Jésus 1000 jours ezaka na mokolo moko nga na beti 14 ans na beti to sambi pona zwata mukanda oyoyo ba rejeta ngai nazalaka na mukanda ya inane to sambi baboya na prophétique baboyi tokopesa yete metango nyonso naza kozala na prière nga wana na kotinda na prière wana naza liboso na nzambe na bungisi mukanda 2 ans ya kotoka mukanda ya 3 mois nazala kaka liboso na nzambe me nakendaki soko kanga bango te nakokaki un jour prophétique ebenginga ya kozwa mukanda na yo natuni mukanda bopesanga biyaka kozwa mukanda na yo ntango bapesi nga nalobi ina nango ewumelaka te nakozonga lisusu awa koluka ba place nanu ezaka pasi po ya jour ya rendez-vous nazwi nazoko kotala mukanda ngo te maboko esene te elenga boye natalaka mise kobeta 2030 nga rendez-vous na 2030 mama kangama na nzambe mokolo ezali libango batiela yo
atana makama mukanda atana ba demande ndako atana ma demande na makamzi osala libanga elongwaka mama ata batiela libanga na pauvreté libanga elongwa croire na Seigneur Jésus-Christ croire na Seigneur Jésus-Christ tangu ange ayebisi bango abi muto bozoluka susu te azali susu wa te bakimaki mbangu mpona kokende koyebisa Pierre maître makambo alobaki akosekwa biso tovivre yango aza lisusu te mokolo mosusu docteur akoye biso mama na libumu nio totrouve mwana mokolo mosusu docteur akoye bisa yo akoye biso tomoni mosusu eloko moko ezoningama na libumu na yo mokolo mosusu bakoye bisa yo mama dosie na ndako ebimi mokolo mosusu bakobenga yo babi akosinye contrat yo ozwi contrat na mosala mokolo ezali bakobenga yo balobi mama yaka mikande ya makambo bana no bazoya ya bandeko no bazoya kaka kosinye mama kokende kaka kosinye okende susu kolela te kangama na Yesu Masiya okanisaka te nzambe abosana yo kokanisaka te nzambe abosana yo kokanisaka te nzambe ata babwakisa yo ata bazipika yo libanga baloba ya kotanga kasukomba nzambe te ya koteya kasusu te ye makambo ya nzambe sili mpona ye kangama na nzambe bayebi lobi na yo te papa bayebi lobi na yo te mama nzambe azoprepare yo na kati ya pasi lokola David na zamba mama nzambe azoprepare yo na kati ya ndako lokola David na kati ya zamba nzambe azoprepare yo na kati ya prison azoprepare yo lokola Joseph na kati ya prison po ayebi lobi yo mutu kozala gouverneur nzambe azoprepare yo bisika bateka yo nzambe azoprepare yo nzambe azoprepare yo na basusi oza nango nzambe azoprepare yo lokwa sika nzambe azoprepare yo makambo ya sika nzambe azoprepare yo tanto ozomona ezowumela ozotala montre olongwa esika okei oyoka kuna boye d'originalité oyoka kuna boye blocage boye oke gauche à droite ozochanger okende tanto mpona ozomona malamu te me bayekoli bakenda kovanda esika moko bayekoli bakenda kovanda na chambre haute bakendaki kovanda na chambre haute nayebi te bisika yo bakanga yo esika nini yo vandi po bilaka nzambe ekokisa yo Yesu avandaki na bakufi azalaki kozela kaka 3 jours ebeta po etalongola libanga po azala lisusu te Yesu avandaki na bakufi asekwaki mokolo ya liboso te asekwaki mokolo ya mibale te me azalaki kozela kaka 3e jour oyo yalakaki Petelo oyo ayakaki alakaki bayekoli alobi 3 jours ekokokelanga na mabele te 5 jours ekokokelanga na mabele te 1000 jours ekokokelanga na mabele te me napesi bino kaka 3 jours nakozala susu na bakufi te bayekoli bamonaka ngo neti kaka azobeta masolo bayekoli bamonaka ngo neti kaka eza lisapo me 3 jours ekokaki bato bakenda kodécouvrir yango ezalaki basi moko ntango bakei bakokuta Pierre eza lisusu te bakuti nzoto akolo eza lisusu te me nzambe atikaki bango te mpo bazonga na équation te nzambe akokotika na équation te nzambe efo apesa yo message na mateya nzambe akotika na équation te akopesa yo équation tanto na livre ntango otangi bible odi passage moko nzambe apesi yo nzambe akotika na complication te tanto nzambe akotika na équation te akopesa yo message tanto na ntango ya prophétie eyoki mpo etatika na confusion te nzambe alobi na kotika basi yo na confusion te abimeli bango lokola ba ange ayebisi bango mutu bozoluka aza lisusu te mpo boyeba alakaki bino ke na mokolo ya misato akosekwa mama nzambe ayebisaka yo okopambwama okobonga okobengisa bandeko na yo bana na yo yo likunzi ya famille tanto baleki no nyonso bakoya mpo na yo tanto bana no nyonso bakoya mpo na yo tanto ozwa ndaka monene mpo na yo mama 3 jours wana ekokuta yo wapi 3 jours wana ekokuta yo wapi 3 jours ekokuta yo lemba te 3 jours ekokuta yo kozobondela 3 jours ekokuta yo pengwa te 3 jours ekokuta yo wapi ekokuta yo lembi tanto beti libaku mikolo na kokota so nzela ligne te so kokota nzela ligne emsoza kokota pona ngate mais ndilo mutazo kambata to za frère Freddy responsabilité za papa Freddy mais Yesu ekokuta yo wapi ekokuta beti libaku pona nga tanto beti libaku pona mama nani ekokuta yo wapi ba yekoli ba yebaki ba Pierre ayebaki oh Jean ayebaki bayebaki yango balobi te tokende bisika moto vanda tozila bilaka nzambe alakaki biso baye kobenga bango balobi Pierre nkolo asekwi aza lisusu te bakimi mbango bakende kotala oh mama nazoyebisa yo na pokwa lelo libanga elongwe tato bakozipiko libanga bolembo fatigue omuntu okoka suko bondela te ndenge mama yebisinga lobi
Lobita motoko maki ya moto obondela batu ya lali na ye. Tala satana zalaka to obondela pona moto. Moto alali. Mama, so batyo libanga se komi na tangu na yo. Libanga ko bomba yo. Po ba mona ote, po ba bondela pona ote. Satana yebi ko tia moto na distraction. Mais makamuse senga biso moto za rapé éveillé. Makamuse biso mo peto lembaka te. Biso msu peta msu to lembaka. Vie de prière eza passe. Otindi prière pema souffle. Osisi boso so mona minu yo na zoluka prière nzoto. Ono keneki sumusala musuni. Msozo bunda kaka. Soko lingolo ba papa renouveler nga force. Kotika ngate na bolembo na fatigue. Tanto funa ebisa nzambe likambo. Po papa muta renouveler la force ya mutu. Papa muta pesa mutu force. Ya mona poko lelo. To partager dans le livre à Luc. Chapitre 24, verset 2 à 3, verset 2 à 4. La pierre était enlevée. Ya mona poko lelo naza ko annoncer pona yo. Oh nyonso ba zipika kana vina yo. Famille koko zipikela yo. Bata mukili ba koko zipika yo. Mais mutalongo la libanga. Ozo croire na ye. Fais confiance à Dieu. Olinga ate bata mukili ba betisa ko libaku. Olinga ate bata mukili ba mema ko bimemela. Mama na ngape ba mema ki yeboy. Abotaka biso 12. Nzoka mutazo sala ka ndengwa na bebisela ke bana lia ka bangwa sacrifice ya yo ya landa. Mutazo sacrifice ka bana na ye bana ndeko na ye. Parce que ya botaki kaka mwana moko. Libumo ya mona ki kaka ko sacrifier bana baleki na ye. Mama pa yeba vie de prière était une époque na bango. Ski katata moko lobi ya mutu muko na loba makambo e. Eh nani e telesie kuna okamati mbango yo keye. Nzoka mama zaka ko mema biso ayebaki neta ka benzo ne pa batangunza. Batangunza tanto bandoki. Toke kokotaka na baliansi ya bato. Biso bana ya omoni ba conséquences mususu. Ya mama kamebele mususu to monaka na bitambula tambula. To baka ba responsabilité mususu ezaka biso moko. To lingi to vande sika moko te. Tozela bilaka nzamba yebisaka biso. Tolingi to vande sika moko te. Mais tolingi toujours. So yoki kuno kimimbango. Ok pe kuno kenda réciter kozala susu te. Ok susu kuno longo bisiko kenda ko toki réciter te. Ok emso oko sosola te. Oko sosola te. Ba yeko li ba yeko bisiko li bange longwe. Ba zongi mbala moko peto la ndimite. Mutu batikile ki lufungola. Akimimbango. Po akende ko tala ayatali amoni penzake. Li bange za li susu te. Mais basi wana ba ange atiki bango équation te ayebisi bango mutu bozoluka azali susu te bokanisa makamba yebisa kabino bokanisa makamba yebisa kabino kanisa mate ya yoyo kaka kanisa ba prière ba chaka yo makambu nini nzamba lobelela kayo mate ya nini oyo yo kaka ebetaka yo kanisa basa ko rappeler na bayekoli c'est pour cela bakina ko kangama na kata chambre haute to bondela kangama kata mususu mi bondela yo moko kangama kata mususu bondela ka kokende église dimanche za malamu mais kokende ba gauche à droite te po yoki mutu moko atie gros thème moko boye ba miyibi ba côté na makamba nzambe ba il faut batia ba gros terme il faut batia ba tremi moko ya efficacité mais tala na ba site na bango okomona ba numéro ya compte ba numéro ya mbongo lilo ba nzambe yaki ofele kanga mana Yesu masia moko njipe mobikisi mama biso neso bazipika ka biso mabanga ngakutu vina nga bateka nga vi batiyo bake koteka ona wenza butu nga bateka nga me ba oyanzela mo ba okimanzela sambo Amen. boteka ke lilingi na nga me boteka nga te mpoete nga na za ya nzambe fisa royo bateka ka ete nzamba ko tika bino bojo lilingi na nga boko koteka me nga mutu nzamba bomba minga na sela mapapu na ye pona za ya Yesu. Natiki bomoi nanga nyoso epai na yo nzambe nanga salelanga ngolu na yo kinonga nga na mona yo tika bomoi na yo epai na nzambe kino yo komona nzambe asukisi baini na yo batiela kanga libanga me nzamba longoli libanga wana nabimi nakomotatola sango malamu nabimi bokanisaki bokundaki nga bokanisaki bofrenaki nga bokanisaki boefase nga komona ngai kotangama te me na mibombamaki mpo natikaki bomoi na ngai epai na nkolo bokanisaki ete nakufi me nasekwi nzambe oyo alola aye kosekwiso na butu alelo
bipai basipika ki libanga Yesu asekwisi. C'est quoi soki akundamaki? Soki akundamaki apolaki te opolite mama, tante ozo monopoli. Tanto papa yozo monopoli opolite. Po nzambo yo ndimeli apolaki te yo popolite. Me ba yini na yo ba oyoka na lokito. Bakoyoka sango, bakoyoka sango. Bakoyoka sango, bakoyoka sango. Locataire a commis propriétaire. Abota ata boti. Abala ata bali. Ponzamba longola libanga. Passe ezalaki epai nazala susu na posa te. Sere alobi mai ya miso na ngai ye. Ekomi mai ya komela. Oyo nazangaki lobi ye. Lelo ekomi ya ngai ye. Oyo zangaki lobi ekokoma ya yo mama. Po Yesu asekwi na yo. Yesu asekwi na yo. Oyo zangaki lobi. Oyo zangaki lobi. Ozoko yeba te ndenge nini nakoko bandela. Oyeba ki te ndenge nini nakoko kende liboso. Ndenge nini nakoki. Nakoki. Mais oyo zangaki lobi. C'est alobi nga naza mwana banga moyo. Kote na biso kuna na banga moyo. Kamnye lekanaka te. Eloko moko lekanaka te kuna. Naza kokende koteka kotambola na makolo. Mais mutu ya banga moyo, mutu aza kofanda na suka mboka na banga moyo. Ser lo mbongo. Alobi ye mwana banga moyo. Lelo akoma kofanda na bakonzi. Lelo akoma komela. Maya miso elelisaki lelo akoma komela ngo. Oyo zanga kilobi ekoma ya yo papa nanga. Eloko freneka ezalaki libanga bazipikaki yo. Eloko zongisa ko sima libanga ezongisaka mutu sima ekundaka mutu ndenge bakundaki kolo na biso balobi tokundi kombo na ye tokundi ya komona na susu te to efase kombo na mokili mutu akolobelaki susu eza te ya bimonaki kaza mwana na nzambe ya bimonaki asalaka miracle nzoka bakundaki ye te ezalaki mission po akende na bakufi akende kosekwa na bakufi milimu ekufaki kala esekwa na bango yango na kati ya transfiguration bamonaki Eli na Moïse na mopanzi po ayaki kosekwa na basantu ayaki kosekwa na milimu oyo bakunda vi na yo bakunda vi no tanto na cimetière ya mutu moko akufa na ba 1800 bakenda kokunda vi na yo tanto na mutu moko akufa na ba 1800 mais Yesu ayiko kufa po asekwisa yo abi pona nini bokozwa ka mwasi oyo bokangaka ye boye po nini bokozwa ka mwasi oyo azalaka na mawa po nini mwasi oyo aleli mingi pona pasi na ye pona minyoko na ye pona finance na ye pona kobota na ye pona libala na ye na leli mingi nayebi nimero ya cimetière bakundaki ye tika nakende kokufa pona sekwa na ye lelo libanga elongwe mama kondima ya solo ekobikisa yo kondima ya solo ekobikisa yo ata na liwa kondima ya lokuta okokufa buzoba na yo yaka Yesu yaka Yesu nzala ekoti na mboka mokonzi yaka Yesu mama kondima ya solo moto ekobikisa yo to asusu bana mikiete tokoli totikasi wata ba sentiment te yaka na gauche kende na gauche okobenga nga kota ba masisi okobenga nga kota banganga esengeli kondima nanga na ndima makambo Yesu alobi na mivande sika moko na zila nkolo oya kufaki na ngai aya kosekwa na ngai yango moni na poko lelo mama libange longwe mpoko la zasu na bakufite mama libange longwe o basipikaki yo balobaki yo kosala te balobaki yo kosimba finance te okokotonga te okokobengisa ta libota na otata ya no tabana na yo okokobengisa bango te bazipikaki yo libanga mama soki bazipiki yo libanga nyonso ekozala pasi okosimba mbongo nzela mbongo ngo ekokende oyebana te ko bazipika yo libanga basi bantere étoile na yo nga nazobetelo témoignage ya mutu te me nazobetelo nga moko na kati na nzela na molimo mosantu nde bayaka koyeba molimo na yo kolebisa ngaki Claude tala vie na yo batekaki na ndenge ya spiritualité makambo na nge ebele batekaki banani batekaki ezalaki camarade te me ezalaki propre bato kaka ya mokili oyo bato kaka ya mokili bakokota jalo ya vie na yo bakokota pe jalo ya libala na yo bakokota pe jalo ya étoile na yo ya finance na yo ya libota makambo mingi mokili ekomi na haine mokili ekomi na jalousie nyonso ekomi pasi mbongo ekomi pasi vie ekomi pasi me bato ya mabala baza na kimia te na misala bato baza na kimia te
accroché kaka na Jésus. Accroché na Jésus. Jésus kolongola yo, ba transfert nyonso ba sala ya vie na yo. Jésus ka le seul Dieu unique. Ye wana topona. Ye wana rendez-vous na biso. Ye wana nde motei na biso. Ye nde mokambi na biso. Ye nde mutu ayaki kolongola biso. Nyonso batiaki biso na kati banzoto alongoli. Mama batiaki nini na kati na yo lelo Yesu aye kolongola. Papa batiaki nini na kati nzoto no Yesu aye kolongola. Libanga peace batiaki na kati nzoto na yo po ba yeba likambo zo sala. Yesu aye kolongola ngo lelo. Yesu aye kolongola ngo lelo. Yesu aye kolongola. Yesu aye kolongola. Kozala susu na négativité te. Kozala susu na négativité, kozala susu na fatigue te. Yo moko telema lokola Gédéon. Gédéon lingaka kende ko meka nzambe. Pardon, Gédéon lingaka mi laksa nzambe yende fenea. Gédéon lingaka laksa nzambe te, nzambe ne mutabundaka. Te na mukili yo nde mutobunda. Nzambe mutaoya accompagner yo. Abisi Gédéon te ngala linga bagoyigo te, prends courage. Prends courage, ngande na kozala na yo. Mama nzambe lingo za na courage. Tanga longolo libanga, prends courage. Ya makanisi na yo banda kobenda. Modèle ya ndaku na yo. Oh, c'est là qui demande. Prends courage. Pour libanger le ngwe. Modèle. Ya forme ya mwana yo lingi. Prends courage. Ya modèle. Ya finance. Et loko nyoso yo zo linga libanger le ngwe. Tie lika siko pa na nzambe. Tika bomo ina siko pa ina nkolo. Ndenge frère na biso yembi na tiki bomo ina nge pa ina nkolo. Salela ngangolu na yo. Salela ngai nkolo. Ya nzambe alola pambula yo. Nzamba lola sunga yo mama, papa, libange longwe na pokwa lelo, to betela Yesu maboko. Nzambo ya longola sekwa kina libanga. Alongola ki libanga. Betela Yesu maboko na pokwa lelo. Mama betela Yesu maboko bipa yo zali. Papa betela Yesu maboko bipa ya zali. Po libanga esekwi. Pardon libanga longwe. Libanga nyoso bazipika kinkolo. Libanga ezasusu na bakufite. Libango bazipika kavina yo. Libanga wane longwe. Libango balongolaki na mabota na yo. Banda koyebisa nzambe na pokwa lelo. Libanga wane ezali susu te. Libanga wana obachelaki yo. Okokolo basusu kombo nzambe te. Okoko kende susu liboso te. Mama libanga wane longwe. Libanga wane longwe. Libanga nyoso bachela kona ba trompe. Libanga nyoso bachela kona mukongo. Libanga nyoso bachela kona musala. Libanga nyoso bachela ona kati ya ndaku. Ndaku neko oza na mapambo lite. Libanga wane longwe. Libanga wane longwe. Libanga wane longwe. Na kombo na Yesu. Libange longwe. Libange longwe. Ndenge livre tali biso na kati. Ya livre ya Luc chapitre 24 verset 2 à 3. La pierre était enlevée. Libanga wane longwa. Libanga nyoso bazipika biso. Libanga wane longwa. Libanga wane longwa. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus.